Mimi na kombo ya Joshua Kibezi Munonge, nazali awa na USA na Michigan. Mbote bandeko, papa o bozali kotala to yambie lelo, auti ko créer ba entreprise na ye na Tanzanie, na Burundi, na Malawi. Asala kindenge nini, comment est-ce qu'il a fait pour installer ba entreprise wana dans plus de 3 pays différents? Bozoyo kaye moko aza ko expliquer bino awa comment il a fait. En tout cas, na pesso merci ndengo zali connecté na Bakolo Est Afrique. Oyo zali émission ya ba congolais na Afrique de l'Est. Abonnez-vous, commentez, partagez cette édition. En tout cas, bobo sanate bo partager ango bandeko msusu o balinga koye ba comment créer des entreprises, qu'est-ce qu'il faut faire? Par exemple, yango to elibino, bo kaye mo mambalobi to koloba mingi te. Bol. Ya na pesso bino mbote bandeko nanga nyonso na benga mina kombo ya Joshua Kibezi Munonge, nazali awa na USA, na Michigan, Kalamazoo. Ya, nalinga kinalo ba mkepo na koinvestir na East Africa. Ya, bandeko bambule ezali kokende. Pendenge bambule ezali kokende, esengeli moko na moko kanisa ndenge nini akoki koinvestir na Afrika. Ya, soko kye ko investir na Afrique. Afrique nyon so eza ya biso. Esika moko te bazwa ka eloko ya mutu. Soko investir nenge esengeli. Ya, biso toza na company, Kibezi company. Eza company ya real estate company. Sombela na kabandaku, tekele na kabandaku. Ya, soko zana olingindaku, toko tongela yo. Ya toza na Tanzanie, toza na Malawi, toza na Namibie, toza na Burundi, toza pe na DRC, na Est ya DRC, Sud Kivu. Ya eloko oyo ezali pasite kobanda eloko nyonso koki kobanda. Ferme, société, ya entreprise, nyonso koki kobanda yango soko lingi yo moko. Ezo senga million te. Ezo senga courage kaka na determination po ebele toza distrait me bambule zali kokende. Bambule zali kokende. Ya ngana fandi Malawi ebele lokola refugié lelo nazali awa pour dire que eloko moko te zali impossible soki mutu alingi na ye. Ya nazali kobenga bino vraiment soko lingi kosomba terrain na Burundi, na Tanzanie, na Malawi, na Mozambique, na Congo, DRC na Est, contacte biso. Ya omona numero na biso na se wana ya video oyo, kontakte biso voma toko tia yo, toko konekte yo, toko sombela yo, na nyonso kolinga kosala ko investir na kati na East Africa. Ya, eza ba mboka moko eza stable, eza na ba balabala kitoko sika nyonso kokende. Ya, soko lingi ko investir o kontakte Kibezi company, eza company ya sika, eza company salistiko deza. Mezo sala makambo minene, toza na Mwanza, na Tanzania, na Mwanza, ya Mwanza na Kahama. Mwanza za deuxième ville ya Tanzania, toza na Malawi, na Lilongwe, na Capital, na Mozambique, toza na Murumara, ya na Burundi, toza na Bujumbura, na DRC, toza na East DRC, Nord Kivu, na Sud Kivu. Ya soko lingio kontakte biso, voma toko tia yo na esika. Tukotia yo na contact na ba responsable na biso nyonso. Merci mingi, zamba pambo la bino. Biso tofandi awa na Michigan na Kalamazoo.